Ba ndeko nayoki ndeko na biso princesse oyo bazo benga Ilusta aboyi mobali oyo amemi ye na poto alingi bolingo te alingi kozala na ye te ba ndeko c'est malheureux mais ezali bien. Nalobi c'est malheureux, nalobi lisusu ezali bien. Bandeko, eza likambo ya kosakana te, ezali likambo moko malheureux. Moko azo souffrir dejà. Mais en, en generalité, modèle nayokelaka princesse illustra na modèle nalandi emission yango ndenge eleki ndenge princesse ayaki vie relation ya ye na mobali wana na ndenge nayoki vie ya mobali wana en tout cas bandeko eza bien ndenge ba continuer nzela ensemble te Nakoki koloba meme eza fantastique oui. Bolanda na bino ngai te, bozala nde wana boyoka ngai, nazo kima te, naza awa pona koloba na bino. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon ba ndeko bozela nanu Tania Mabedi, Fivette Mayemba bolingi boloba likambo? Ok boloba nao rapide po nga naloba. Illustar c'est comment je peux te dire omoni na vie hein biso tozalaka na ambition tozalaka na baambition moko oyebi ke so navandi boye ekóma na ntango moko boye ah fo nakende eso mpe bakope ozalaki na bango bando otaloka lokola ndako ezika bauti baye asali aza yango besoin bopakatani eh, bosisa bopakatani ye asisi azongi na ye pa mwasi na ye kuna na poto me moto ayoki susi na yo ayoki susi na bolongo kinshasa boke italie italie bokoti ti bokoti france etuka boke belgique et tout comme ça tozala ata na motema ya mawa wana ben oui mpo na mwasi ya dignité tande baofinga bato ya théâtre mobali azala mabe azala kitoko nyonso azalaka mais mobali wana namoni aza mabe te babe aza mpe mobali ya priska omoni oyo baboti na priska est ce que babiki eza ye te mosusu mais ozomona ke yango susu mwana duchesse azalaka ya mobali akola te ah, ah. Eh. takokota maloba na bango ba mibali bazalaka trop makambo ya ba basi te faut éviter neti neti ba 2 minutes bafanda basala balobela makambo na bango bandeko ebele bazala baosama on dirait oza na odala na problème nayo na era na bosisi ba problème na bino te ya ba jeu de couple na bino kuna na bosisi yango te to liboso ayaka mambo alobi mambo ba comédien tokotelaka ye mwasi su ngai oyo na kofinga na bato tala pake ngungi mwa monena nyonso wana mpo nini eh? tozwaka batomboka bato bapeta bapla ah, likolo na ata mabundi minene ata mobali mabundi wana amonaki yango te na debi ayaki na kini akozali na kini bazalaka deja ozomona leke to tokoaza le mal te komema komata voyage nete kolia mingi te mema libende mabundi kata ah, mabundi no ngai naokoka osupporte yango te eh. ngai alinga na mobali aza mabundi te okoki ocree mobali nao na ndenge kuna amoni bagarçon bapiercing amoni bagarçon batato abi te garçon oyo ye te garçon na aloba ne mingi te afukama osenga ayebisa nzambe alela nzambe yo moko omonaki bakokomolamusa yo bajonga ata basi ebele mema mibali batikaka na poto bakoma kuna ya destination oyo babasa mabe baluki ya biloko ya yango boye sila kende mpenza na ba oh. nini kuna ya bozwa mwana asa akoli makasi ayo sinte ozwa koko ah bon likambo olinga boloba yango wana. Bon, ba idee na bino ya mabe te, ya nango bien. Mais bino bozali, yo oza Tania, ye azali Fivette Mayemba. Oyo azali Illustra, Illustar la princesse. Donc makambo ya different. Bino pe tango bozoloba, tango mosusu bozoloba yango po boza na Afrique na boza na poto te pe bozoluka libala surtout ya poto ekotia mwa bien no poto hmm? Alors na continuer makambo na nga me nasengi bino kaka merci nde bolobi ya boza na souci ya mibali ya poto eh? Ya nga mpe Carmen Odiakoya eh, boteyi nani ye mpe mpo na nga bomitungisa te po bandeko nasepeli ndenge bakabwani nasepeli te ke o mpo princesse aboyi mobali wana te nasepeli mpo bakabwani avant eloko ya liboso mpo mingi bayebaka yango te soki ozali motu neti ya ba theatre personnel public journaliste chroniqueuse soki oyebana baoyo batikali bolanda ngai bien soki babengisi yo na mwasi na poto babengisi yo na mobali na poto kima kaka na ebandeli kima kaka na ebandeli tokosalela yo ba emission okosambwa tokoloba no makambo ebele mais eza bien meme ata ba comedien oyo bokumisaka baza na ndoka libala na basi na bango na ba comedienne mosusu babala mpe bayawa avandi mpe na mobali bakabwana te me ba comedien wana na ba comedienne bazwa mpe mibali mosusu mibali wana mpe batinda bambongo bango baya te balobaki a bamela biso mpo na voyage misusu mpe aye make se trouve na maboko ya mwasi mosusu to na maboko ya mobali mosusu mpe basi yango balobi te mpo bino bokanisaka boye soki moto aye ndenge ndeko na biso aye oyo ya mobali bobo balobi a ah, babengisaki ye na mwasi moko na Belgique yake pa mwasi mosusu ya France soki bozoloba bongo mpo mwasi ya Belgique alobi me nzoka nde eza na basi ebele balobaka te meme kota avandi alobaka te eh, mpo ba comedien ebele bazali awa ya mibali surtout ntango bokumisaka bango baya bavanda bien na libala me misusu ngai nayebi na ntango azo prepare voyage nayebi naza mpe na mwasi oyo azozela ye donc a voyage mpe mwasi alobi ke azo voyage sikoyo akiti mpe bakutani na mwasi te ti lelo bakutana te bato mpe bayebi te me mwasi ayebi ngai nayebi mpo aza kosolola yango na ngai na bato mosusu mpe me ngai apesaki ngai mpe confiance mpo aloba na ngai sans que natuna ye sikoyo eza mwasi moko te nayebi na pluriel nazoloba oyo ngai nayebi nayokaka na telefone te balakisi nga mpe na mosika te non toza nde boye face à face azoloba tozomela mpe eloko toza nde boye face à face tozolia tozoseka mpe toza nde boye face à face azosombela mpe mobali bilamba ko voyage bandeko ntango nalobaka na bino eh, banda nga naya poto Banda kutu naya poto te, banda na botama soki osangisi ba jours oyo nga nasala eleka 500 jours te, bondimelaka ngai. Donc tous les 57 ans nazalaka libanda kotambola, kokende boye, koyungana. Donc vie na ngai nazalaka kaka libre libanda. Eloko ezwa nga kaka temps ezali classe ntango nayaki mwana moke. Yango nde ebanda kozwa nga ba 6 heures du temps tokangami bisika moko, 8 heures du temps yango. Gloire à Dieu mpe nabuka bic, nabuka yango mpenza kobuka, nazwa liberte na nga ti lelo nazalaka libre. Na ba pays to ya poto babundi mpo na ngai, bayebi mosala na nga ennemi, ko souffrir mpe na ngai ennemi. Nazalaka na vie toujours ya bien koleka bato ebele mpe basalaka. Alors bandeko wana nalobi yango mpo boyeba ke papa robot yo makambo to oyebaka ndenge nini? Ozalaka temoin ya makambo ebele boye ndenge nini? Neti oyo eleki na Viana, na Viana kutu ya Angola te, na Viana Portugal. Kote kuna kutu bato bakendeke na bango te. Oyebeli yango ndenge nini? Nga nakomaka ti ba Viana naliaka chorizo lipa basala eza deja na ba saucisse na kati ebimi na boulangerie ntango okati yango deja omoni na kati eh? Oh. Boyoka nga kaka awa ke bobundaka ke yo oyebi nyonso, tu connais tout, ofrekanta bato tout na mokili. Bokumisaka ba mibali na bino 36 heures akangama bisika moko par semaine, alors ozosenga ye lisusu na na besoin deux coups. Nga kutu nazala libre coup moko kaka basi bakoka te, ozowumela trop me ndenge bosengaka de nini yango. Bolimbisa nga likambo ezali wana te, epesi nga mwa kanda mpo misato wana banda koloba nayebaka makambo nyonso. Alors bandeko, princesse ndenge aboyi mobali wana sikoyo eza fantastique. Mobali wana ako regretter, ako regretter nini? Ba demarche na mbongo abebisi, ba sacrifice asali. Donc princesse ayibi ye motema te, ayibi ye love te, ayibi ye depense wana comme tel princesse akokozongisa yango. Et puis nako conseiller bato ebele mibali na basi, ntango ozokima moto abengisa yo na poto, ata bovandi une année, ata bovandi 2 ans, soki ozokima ye ozoboye na volonte na yo moko, linga obanda ozongisela ye mbongo na ye. Ata aboyi me pesaka pa ya motu to pa bandeko na Afrique, zongisa depense na ye nyonso asalaki mpo na yo. Ngai te, nga soki Carmen Odi akimi akozongisa depense te, eza autorise okokima no nga. Alors bozongisaka, ekitisaka motema te mais ezuaka role. Na poto ya bato ebele babetela bino masolo te, bato ya kala bazongisa mpenza bambongo ya basi oyo baya poto bakimi mibali na bango, bazongisaka mpenza prix oyo mobali adepense ye mpo na yo te. Bazongisaka neti mikolo oyo soki batuni yo moto mpo ya poto osenga combien, olobi fo abanda na ba 6000 euro ba 8000. Donc mobali na poto ata yo depensaki 10000, ata yo depensaki 1000 to 2000 euro, ya kozongisela yo 6000 mpo ezali taux oyo bato bayebi ke moto so aza na kini mpo ya poto 5000 6000 euro. Do akopesa bongo. Ndenge ezalaki na poto awa na kala. Bato ebele bazongisa ba mbongo ya voyage. Soki pe babala ye azongisi na ya libala. Esalama. Botuna ba tata na bino baya na poto awa. Ba tata oyo baboti bino kaka na ba mama na bino. Ba oyo bozolanda ngai ata oza na 40 ans tuna papa na yo loba papa yo mpo ozongisa mbongo ya mama te mpo bolingana na poto awa bakoyebisa yo verite esalama ebele princesse yo mpe na koconseille yo oza mwasi kitoko très kitoko moto akolinga yo oyo olingi ovanda ne azala bote ndenge nini ye bazwi yo ozali elu star oza star mibali balela kono ya poto balelela yo deya ya afrique ntango oza no na nzoto no na baafricain oye poto mpo ozongenga bazololoka alors mobali wana akoka makambo azongisela ndeko na biso mbongo ekolongolo poids ekodimine yo poids Mpo ndeko na biso ya mobali eloko ekopesa ye kanda ezali ya liboso orgueil na ye. Donc eza te ke yo oza mwasi oyo ye atielaki motema. Ezali yo ozali mwasi oyo alingaka alakisa ke a gagner susu coupe. Bien sûr alinga otia yo na ndako mais comme fleur. Comme que akoka makambo. Comme que na baninga na ye ya bato ya mabandi na ya suki kota avandi, ye nde aza na mwasi ya kitoko. Princesse pe actrice ya theatre bongo. Donc biloko oyo obebisi yango wana. Ozomona yango moto ya très important pa na ye. Sikoyo soki bokoma ti bokoko wana vie moto ekoloba na nsima comme tel akokosha nzo mpe na moto mosusu mosusu soki yo osili succès to soki okomi ndenge nini akochange yo on sait jamais donc lokola bokabwani sikoyo bokabwani kuteme yo moto boyi osali bien yo ozalaka mayele so natali lisolo na yo ntango mobali wana camarade ya Giyewa ayaki lokola ayebani na yo alinga kaka yo abima na yo yo olobi te moyen te tika na presente yo la dona opresente la dona la dona servir ye vite vite la dona pe ake na ye amoni ah oyo aza mobali te ntango Giyewa aye la dona asepeli nde na Giyewa na Giyewa eke kitoko yo omonaki deja mobali wana ata boyebani me mpo akoma mobali na yo ata kutu ya kosina omonaki ntina te princesse oza na coup d'oeil oyebi kosentir kopresentir na famille na bino boza na bamandona na batamfumu obie tambikudi obie yo moko tamfumu mandona oya mambikudi okende mbetenge ozwa bateme eza kaka pouvoir ya kobotama ok mwa mayele osali bien oyebi ke nano okokisi de mois te oboyi ye mpenza ntongo natali titre nayebi te soki na tiktok fo eza na youtube pa mida je crois mpo nalandeli makambo no mosusu pa mida princesse a danger de mort wana fo eza na tiktok je crois pa ya mami ngeni un coup kao ye mpo obeti un coup hein? akwei kao c'est sûr fo akweya kao sopela ye mai zongisela ye mbongo na ye eh, malembe malembe sikoyo te mpo sikoyo oyo oza nango keba nanu eh, nano maîtrise te nano ovandi na poto bien te no kotya teti te biso bapapa robotwaka teti mpo si tokonsoma poto tokonsoma poto. Yo ozala teti nanu te. Zala pe ekenge po tango balobi na yo oza na danger ya liwa eza pe ya solo po bato ya bongo likolo kaka ya orgueil na ye akoki kobeta yo eloko moko ye te moto akosala yango me bato mosusu afuti kaka mbongo ndenge kaka afutaki mbongo basalela mikanda nde mpe akofuta babeta yo kokanisa te bana mibali ekozala bana basi eh. Ntango yo ozozela bandibu ya na obe bandibu te bakongole kaka so mpe bakongole te bato mosusu kaka nde kaka batia 2 minutes mbeli hein? Ti lelo 2 minutes amonaka te polise mpe asalaka ne bankete so te dossier ferme eh. Mais sikoyo motu moko azalaki na kati ya bar ayebi moto oyo atiaki 2 minutes mbeli mpo na kotia 2 minutes mbeli na mokongo moto wana azalaki ye moko te fo azala na deux personnes ou bien trois personnes elongo na ye epuis moko fo azala na kati ya bar ngai nayebi yango mpo nga nazala na bazulu oyo baya mikolo na bango kutu bango baya pike oyo bakoma bakoko napesa bango cours donc nayebi de A à Z comment ça fonctionne alors yo mpe kote kuna zwango serieux hein? Zwango serieux bakosala mabe donc zalaki ekenge na bato to na bato oyo oyebi eh, tout mpo bakoki utiliser moto oyo oyebi bainvite moto wana moto wana pake na yo donc baya na methode ebele nakoki koyebisa yo te mpo ekosenga emission ezwaka cour ozwa cour ya une heure du temps ya makambo ebele eloko na kolobaka zala ekenge zwa makambo yango serieux bakosala mabe e mibatela sikoyo ndenge oboyi ye avant ekoleka nango garçon wana akobanda vie mpo aza courageux nayebi ye te mais courageux fo azala courageux modèle asali mpo yo ya eza prepre modèle ngai nazokende zuila Carmen Odia mais oyo ya nga eleki ya ye mais asali makambo moko bien elingi oloba asali makambo bato balandaka basalaka te mpo soki lelo moto alingi abengisa moto na poto oyo ayebi mpenza makambo ndenge akosala te akoloba e eh, nzela Turquie eza kaka badingi wana ebangisaka nga yoka susu nzela ya Brésil ezosimba boke makolo ti to bozwi avion bokiti nini donc akoloba makambo esalamaka me yo bamemi yo na makambo elobamaka te donc aza courageux aza grand boliste ayebi ebele donc makambo nde koleka nango ye akokota na makambo mosusu me ntango akokota na makambo mosusu yo kozala kaka ekoleka ye bacolere me yo kozala yango wana fozongisela ye mbongo soki ozongiseli ye badepense oyo asalaki zala sir akobanda oloba nkombo no me kokóma nango neti je ekóma koseka surtout soki opesi ye mbongo yango eke mpenza mpa na ye to esungi bandeko neke epai ya ndeko ne moko alingaka na afrike donc yo na ye bokose libere aokano susu te eh. Aokano teke mpo kanda ekiti te mpo a partir ya orgueil na ye ntango yo kozongisela ye mbongo orgueil na ye ekiti soki atake yo akomisambwisa orgueil na ye sikoyo akolinga asambwa te donc akotake yo susu te me ndenge oboyi ye osali bien oza libre mpo baoyo yo neti yo mobali wana oza komona ndenge osala ne 5 ans te non hein? Ata 2 ans alors sikoyo moto ozomona okovanda ne même pas 2 ans to 5 ans en plus ndenge oza wana so ogutaki ye non hein? Donc. Ntango ogutaki elakisi deja meme kote kuna ozosepela nde nango te. Obakisi physique ne ozosepela nango te. Sikoyo so eza susu moke ntango mosusu osepelaka na oyo ya moke to osepelaka nango te alors ngambo susu. Soki susu ya moke yango bakata lisusu wana posa kutu obambe nzete na, libu, na libandi. Donc osali bien okimi mpenza avant mpe okimi kokima moko espectaculaire bato bayoki ke oboyi bolingo wana oza libre vraiment libre ya kosakana te mm. ça c'est bien sikoyo likambo so nini nalobi eza bien parce que soki ovandi na moto oyo olingi te ntango boya kokabwana nsima bokoma na makambo ebele mpo awa okomi awa nayoki zemi ozalaki nango eza te sikoyo so bovandi ndako moko ovandi mpo na soni okima apres akotya yo zemi so boboti sikoyo makambo ya mwana ntango ekoya na bato bakotala bula kokima fo elongo bokomi couple na mwana bino na bebe azolela na ye ayeli yo biberon donc vie ya couple ebandi obosani kokima ata otya yango na motu me okokima ndenge nini eza na baoyo bakimaka na mwana bali me eza baka moko risquant donc osali kaka bien okimi mpenza mobimba nazotala foto no na tonium eh. bozalaki na ye ye moto akangaki bafoto yango eh. atikalaka na souvenir wana eh. hmm. akanisa mpe ntango bobimaki a mpe na poto servir ye no na afrike oservir ye banzela bokiye servir ye bokomi apo servir ye ah. Encore yo hmm, princesse illustar namoni bakombo nango kombo yango ya famille obotama nango to bapesa yo na ekoleli na yo nayebi ntango obandaki theatre sika producteur na bino ozoyeba deja aoyebi te te fo yeba nayebi bino mpe bobanda kobwaka ngai to bobwaka chef na ngai ya chaîne oyo bobwaka ye producteur na bino abanda kolongola nkombo na ngai eh? so bobwaki ntango bande ekobima nkombo na ngai ya te nakomona ngai moko na banda koyoka mabanga na bino mpo avant esalama eh? ntango mosusu bafilme bino na banda komona yango nayoki mpe libanga na nga producteur na bino mpe alakisi nga tala libanga na yo yango oyo mais bon lokola natindaki bino te nayaki na besoin nango mpe te ti sikoyo nayaki nango besoin te nga moko nayebana papa robo me nazosepela ndenge okimi osali mpenza bien okimi kutu te oboyi oza mwana mayele mwana mayele kutu te oza femme moko hein, oya mwasi oza mwana te hein, oya mwasi oza mwasi moko ya mayele très bien vanda mpenza pose banda vino ya sika inti napesa conseil yo oyebi yo moto ogeraka deja mibali très bien mpo soki nalandi lisolo no mpenza ozwi mobali opesi ye na ladona olobi yo te otraite ye mpe bien mpe mobali yango na poto ti lelo apesaka témoignage ya bien mpo na yo alobi ngai ngai nabima na princesse mpo ye toyebana na banda kolandela kaka ye princesse alobi te mpo na ngai mwaye te. Mais lokola oza motu na nga, na presente yo susu petit moko ya bien, la dona. Basolola na la dona, la dona azwa yo. Azwa moto wana, yo te. Moto ya libandi te. Vite ve, a servir ye mais amoni ye ntina te. La dona pe a raisonnaka kaka na minute wana acheke ye alobi princesse oyo pamba mais ntango agoute oyo ya Carmen Odia giewa asentir mpenza Carmen Odia na bagu abenda ye la dona nga mpe nazokoma nakoma deja ka ya Carmen Odia me nga okobenda nga te ata obendi nga osala na nga nini bandeko ndeko na biso ya mwasi la princesse asali bien bana basi oyo bokoya babengisi yo a partir afrique oza deja na boule ke mobali oyo ntina moko te ko regrette pe te ke a ah, nazolia mbongo na ye akodepense mbongo na ye amemi nga na poto te tya na motu na yo okozongisela ye mbongo na ye natindi bino te bomela ye nalobi oservir ye bolingo bosali bilongo bolingo akonsome yo Opesi ye makambo tout oyo alingaki na kisasa. Oleleli ye mobali na yo. Olingi pe te asolola na basi mosusu. Opesi ye lokumu nionso akendaki nango na Kinshasa. Po bino nde boa na kin, tango mobali ya poto alingi yo opesi ye lokumu nionso wana, mobali ya poto aka na esengo moko to mwasi ya poto ya kosakana te. Bino boa na kin okoko imagine yango te. Po tango akomi na kin azomona mundele moko te azotumbola ye, azomona makambo moko te oyo amonaka awa etiaki stress. Kuna azomona makambo tu akomi roi. Sikoyo tango alingi yo ozotia ye su na place na ki roi. Eya bien, positif. Nzoto pesa ye sans ko discuter. Ata oza na periode lati babenga yango lati ya lati ou bien triangle oza na periode wana ya triangle koloba no na monoko te ye moko amona yango soki akotika atiki soki mpe akokende na periode ake kaka zala mpenza pesa ye nyonso alingi amemi yo na poto okomi pakata mbangu avant ndenge ndeko na bino ya mwasi asali ezala oza mobali ezala oza mwasi pakata mbangu sikoyo bisika okokende yeba oza na niongo na ye okozongisela ye depense oyo asali te me oyo ezali na taux du jour ndenge nalobi sikoyo soki otuni motu mpo ya poto ekosenga ba combien balobi no 6000 donc okozongisela mpe 6000 ocomprendre soki olingi obakisa kado obakisi mais ezanga te tya monta wana ata ye adepensaki 2000 yo okozongisaka 6000 ata ye adepensaki 20000 yo okozongisaka 6000 wana bobosana te wana ezali mabe mpe eza ko escroquer moto mais ezali un peu différent opesaki ye biloko ebele na kisasa ezotinda yo mpe to ekosa ye me tala yo moko olingaka poto poto mboka kitoko boye mboka elengi papa robo banda ya ti mokolo ya lelo azalaka vehicule aza mpe na niongo moko te na mokili ni na leta ni na bato asalaka pe te eske poto ya mabe naliaka mpe ndenge nalingi eske poto ya mabe rien so mpe nalingi na faze na mwana moke sikoyo bakanga nga te baloba na nga te papa alingaka bana bato nake na vitrine. Nafuti mbongo nazwi ya mokeke princesse. Ntango mpe nabimi nali soulage, nazopesa bato tu mbote. Omoni poto eza bien. Donc sikoyo yo koya mpo na poto, soki osali acte wana mpo na poto, mais kima na ebandeli mpe banda kozongisela ye mbongo ne ata malembe malembe mais zongisa mpo bandeko na biso ya bekolo mosusu ya baafricain bamemaka bango kutu na poto na makasi basaliseli ye kindumba azongisaka mbongo bamemeli ye te mazongisaka ba 50 000 40 000 euro sikoyo yo okozongisa kaka oyo bafutelaki yo tike motu wana akozwa choc ekozala moke ngai nazoyebisa yo mpo soki oye ondimaki kaka mpo na poto ovandi na libala ndeko ovanda mpenza 10 ans 5 ans 2 ans na moto olingi te esalama te esalama te ata biso mibali meme ngai banda na ya poto a nyonso avanda na ngai ayebi ntango ya kala moto alobi zwa mondele oyo ta bamindele ozalaka na bango vanda mondele boye oyo kutu nalingaka nazobanga ovanda na bango bongo oyo kopresente ngai olobi navanda na ye nalingi ye te me nakoka te mpo na mokanda mpo na mbongo deja nakotya mbongo na eka te mpo nga mbongo nalukaka yango soki naluki yango te yango ekoluka nga sans kokende mosala bien sûr sans kosimba kisi sans kozala na mami wata mpe sans koyiba hmm. botuna te ndenge nini tambola neti ngai natambolaka okolokota mbongo eh. Bandeko to felicite mwana mwasi oyo ilo star akimi asali bien moto na libandi nani abeti princesse na ekuku yo obetaki princesse na ekuku bongo akimi ndenge nini mokili yango ezali mpenza elengi nayebi olobi papa robo yo mpo oza na libandi nga mikolo na kati edingwe nakomi na suki soki ozomona yango te mpo ya suki ya pembe soki natie yombo okomona suki soki mpe nalingi natiki mosusu ekoli lisusu libandi ebungi ale natia yango bakangi nga suki neti juna mumbafu nakotia locks te ya mike mike wana nga nakoyeba ke na libandi sans ke batya ngai suki neti le grand mopao mbala moko libandi ebongi kaka na suki na ngai bakangi na matabisi ya mike mike na nani tuna ngai Olga Cabello bien sûr eh ah bon aza sœur na ngai akokanga nga mpe bien nandimi te akokanga nga mabe namoni emission esuka nabongisi ya nabebisi te nasukisa emission e e e e e mama e Uh, Illustar, c'est comment je peux te dire au moins na vie hein biso tozalaka na ambition tozalaka na baambition moko oyebi ke so navandi boye ekóma na ntango moko boye ah fo nakende eso mpe bakope ozalaki na bango bando otaloka lokola ndako ezika bauti baye asali aza yango besoin bopakatani eh, bosisa bopakatani ye asisi azongi na ye pa mwasi na ye kuna na poto me moto ayoki susi na yo ayoki susi na bolongo kisasa boke italie italie bokoti ti bokoti france etuka boke belgique et tout comme ça tozala ata na motema ya mawa wana ben oui mpo na mwasi ya dini tete nde baofinga bato ya théâtre mobali azala mabe azala kitoko nyonso azaka mobali wana namoni aza mabe te. Babi aza mpe mobali ya Priska. Omoni oyo baboti na Priska, est ce que c'est marié? Babi eza ye te mosusu, mais ozomona ke yango mosusu. Mwana duchesse azalaka ya mobali ya kola ti. Ah, ah. Takoti maloba na bango, ba mibali bazalaka trop makambo ya ba basi te, faut éviter. Neti ba 2 minutes bafanda. Bafanda, balobeli makambo na bango. Bandeko C'est pas ebele bazala normal. baosama. On dirait oza na odala na problème na yo na era na bosisi baproblème na bino te ya bajeu de couple na bino kuna, no bosisi yango te. Toka liboso ayaka mambo, alobi mambo bacomédien, tokotelaka ye. Mwasi su ngai oyo So na na kofinga na bato. Toyei Eloko kokota kokanga tumba na ya ngai na parquet. Gabi. Tala parquet ngungi mwa monene. Nyonso wana mpo wani tozwaka. Batomboka bato nyonso bapeta bapla likolo na yo. Mabundi minene. Ata mabundi minene, ata mobali mabundi wana amonaki yango te na début. Ayaki na kini, akozali na kini, bazalaka déjà. Ozomona leke totokoaza le mal te komema komata voyage nete. Omonike mobali ya mabundi, osala ndeni obi papa Sans régime. Kolia mingi te, mema libende. Oyo mabundi kata. Ah, mabundi no ngai na okoka osupporte yango te. Ngai alinga na mobali aza mabundi te. Okoki ocréer mobali na yo na ndenge kuna amoni bagarçon bapiercing, amoni bagarçon batatou, abi te, garçon oyo ye te. Garçon na aloba ne mingi te, afukama, osenga, ayebisa Nzambe, aolela Nzambe. Yo moko omonaki bakokomona mosa bajonga. Ata basi ebele mema mibale batiaka na poto, bakoma kuna ya destination oyo basala mabe, baluki ya doka yango La wana. duchesse, Bokoma sala bafandi bango, kaka boye, asalaka. sila bafandi kaka boye, sila. Kende mpenza na ba Oh. nini kuna na Ya ba kozwa shopping. mwana asa akoli makasi, ayo sinte ozwa koko. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.